Bonjour, bonsoir la famille. Et ça dépend de l'air vous allez. Balandi ya émission ya Tania Ezeki TV. Ma maman o balingaka. Ma conseil ya Tania Ezeki TV. Na ba papa o pe ba presiaka émission ya Tania Ezeki TV. Nzambe apambola bino abatela bino bisika bozali. Lelo na yena na lisolo na ngai ya mama moko boye asali biso passe na motema. Mama oyo aza en Europe, mobali na ye abenga na partie Europe. Abenga lobi mama Tania na sepela na ba émission na yo. En tout cas na lisolo oyo passé na vie na nga, oyo ezoleka na ndaku na nga, oyo eleki na vie na nga. En tout cas omeka koloba kosolo lango opesa ba mama musu conseil ke ba musu ba na ba idée ko sa makambo wana. En tout cas eza bien te. Bande konanga mama oyo aza na Europe. Mobali abala ye na Congo, amemi na Europe. Bazala na bango pe bien mama. Bazala na bango bien. Mama azaka bien na mobali na ye. Papa na bombeli ngati alobi mama na ngai. Naza mutu naza parfaite, naza berard na nga, naza pe na bien na nga. Ezaki na mama moko tozaki na mama na bimaki libanda. Donc papa adekonaki abimaki libanda na ndeko na biso ya mwasi awuzaki nyuka. Donc nyuka cela veut dire que awuti kinsika aye na Europe. Papa akoyaki na ndeko na biso ya mwasi. Mama ya ndako mwasi na ye ayeko betele lisolo tomoni mobali no suspect abimwa na fimo awuti Kongo ayebo. Tango mama atuni mobali na ye, en tout cas papa pe tema azali na bolingo mwasi na ye ahésitaki te andimaki alobaki sorry mama pardon na koisamaki limbisa ngai. Mama pe a pardonné mobali na ye. Ndenge ezalaka ba mama boyebi soki papa asali mwa eloko moya mabe asengi pardon olimbisi ye. Papa na biso abi na acte nga nasali mwasi na nga mabe, il faut na futa ye quelque chose selon l'accord à bolingo na ba mama na lobi te ke no ba papa tu basala abongo te apesi mwasi na ye mbongo limbisa na mabe na sala ki ola mwasi na nga eko se répéter lisusu jamais. Mama pe abi papa na limbisi. Papa kenda e congé na Congo tout po bakenda basala ba tour soki papa ke congé ake kolanda ba activité la bango za kuna na kin. Après mama pa ye okende. Papa kendaki ayo zonga. Mama bi ona nga pe ifuna kende pe na kenda Congo kala ça fait maintenant 5 ans ngo na kenda sous Congo te. Na posa na ba parents na nga na posa na ba ndingo na nga. Mama pe asimizela ake Congo. Okoma mama na Congo akomi. Bandeko. Wala na scandale mama biso asali. Eza passe. Bande wana nga va to continuer l'histoire na biso. Na tuni est-ce que na bolingo basalaka guerre que so mobali asala ki boy na bifuna sala boy so ki mobali ou bien na so ba te comment na ko expliquer maman na ngai ba papa na ngai likama ko kamwa biso basi to komi 50-50 o ba anglophone ba loba et comme ce ko 50 so ki papa asala le au moins il faut pour sala. Ce que papa bomi muntu, il peut pas muntu maman. Pour que bibe tazi suko bomeza mabe. Ce que ça papa bomai muntu. De quoi toi dans monde 50-50, yo pe faut que boma muntu mususu. Et ça bien te maman là. Ba fato banda lisolo na biso to continuer lisolo na biso. Bo s'abonner na Tania Ezeki TV. Bokozala de citer. Toza ba émission ya bien. Ma solo ya kitoko. Ma cuisine peut être bien, ma cuisine est bien. Donc, vous allez décider. Avant que na lisolo na ngana nu na pesi famille Chimbundu ba mbote belé bisika bozali. Noko Carlos na Chicago. Hein? Non Carlos, noko Abana na Chicago. Et bon moi yemo Chimbundu. Nathalie Mbombo Chimbundu. Yao yango.
ma copine de tous les temps, ma copine de tous les jours. Basi oh baza exemplaire. Basi baza fidèle. Basi oh ba respecter mibali na bango. Nathalie Mbombo. Il faut voir un exemple de maman Nathalie Mbombo. Il faut voir un exemple de maman Bishop, la mère d'or de Mambo TV. Basi oh ba repère ça va conseil à bien. O soki na likamuna yo. Après ce conseil qui m'était mekiti. Maman abiso soki azaki place tozala awa ali akuta ba mama oyo o soki ba cadrer yo na problème nyonso za nango en tout cas on trouver solution. Maman na ngai maman pasteur nanga SP maman SP respect bisiko zali maman na ngai yela maman pasteur Eric Sabi et bon maman présidente na biso Nisha Bongombe. Ba mama oyo ba ko cadrer ba mama mabala ba mama oyo ba ko fanisa basa na ba na vie de prière ba mama oyo ba ko zongisa mwasi na nzela yoka mama na biso wana na ebité soki asambelaka ou bien asambelaka te aosala asali na ebité soki to benga en revanche soki zanini. OK mama jamais passé comme barana mobali te. Nata akala, nata l'époque akala, mibali bazaki na basi 3, 4, 5. Mais lorsque papa ba vie wana ya basi ya 3, 4, 5 pour ba ko sambela, papa ba tanga ya Bible papa chrétien, ayebi ke mwasi moko aza pona mobali moko. Mais surtout songi na antiquité na tango akala. Papa na biso ba woti biso bazaki na basi ebele. Papa ya lelo ya temps oyo. Babité. Bibe tali si biso mwasi moko na mobali moko. Eba mama na ngai, ba mama sanctuaire du Christ, ba basi ya mabondeli. Mama Europe. Soki bolingo ko ba conseil bien. Pona mabala tout ba problème ezanga ati. En tout cas, bo contacter ba mama sanctuaire du Christ, ba ko aider bino. Na ba mater ba mama ne sunga makasi. Soki biso ba tana to telemi to za bolelo. Et ça grâce à maman sanctuaire de Christ. Maman ba yebi liloba. Maman ba liaka liloba lokola nguba. Hein? To continue liso na biso bandeku nanga. Maman ona ke Kinshasa. Atiki bana na mobali ati Kinshasa. Maman abiso avant abala na papa, azaki na le passé na ye. Azaki na le passé na ye. Comme na Kinshasa, akutana na mutu bazalaka na ye avant. Soit disant, mobali bazalaka na ye avant, azaki die go ka na ye, ne maman na zoloba. Allez. Mutu bozalaki na avant, bokutana na ye. Bonjour, bonjour. Ah, comme en Europe na ye, pendant la visite familiale, c'est tout. Quand personne a mot, c'est un problème, tu bapesani ba contact ba numéro de téléphone na makamu na ye akala po azaki mobali te parce que ezaki ki chéri abala ki était makamu na ye akala bapesani ba numéro de téléphone maman mobali wana komi ko visiter na ndako s'il vous plaît maman wana alobi atofana pa ba belle famille na ye po ndako wana otonga esila ye na muti akepa belle famille na ye ma papa na ye na ndako a présenté le quoi cousin na ye alobi oh cousin na nga cousin on peut ba yebite ba famille pezaka famille za munene tabaki na obala mwasi ba do famille mobali baza obligé ba ka famille mwasi nyo sotuti cousin là ça va ndimi cousin comment roya na ndako comme cousin aime souvent ça na otika na nzela OK aza makamu na ye akala maman la biso ya mwasi azongeli makamu ne akala wana azongeli makamu ne akala bolingo ekomi agogo maman kene pona congé à 1 mois maman ko si 2 mois maman la bengi maman bientôt faut zonga musa pour so ko ne ba to kenda ba congé ba senga ba kenda ba vacances ba senga congé na musala après sur congé nde ok vacances na musala faut ozonga déjà ngolo donc on l'équipe deuxième mois on to kota na koya mama bolingwa gobona mbani akala
Ok, maman la biso a osa ba démarche pour mobali wana aya na ye na poto. Bande ko bolanda lisolo. Bolanda lisolo. Maman la biso bandi ba démarche. Abandi ba démarche. Abengi mobali non? Na ça problème ce qui n'a pas expliqué mobali wana mobali atina mbongo. Mobali atindeli mbongo. Maman na bisiko za soko landinga eza passe. Kwela makola nzambe osenga pardon. Oyebi bisika nini yo okosukela te. Bande wana ngai mama bandi ba démarche. Poto ezalaka so na mbongo eza na mbongo eza ba démarche ya poto mama eza ebele. Oza passeport pe ya yo moko te ba passeport mosusu ba ressemblance OK na Europe okota na. Iso na obete la bino esami na 2019 na ba décembre maman on a kitaki kin na 2019 a fêté na kin a commis 2020 na kin maman ona asali makambo tutuku a matina chérie na ye makango toko benga pe chérie te po chérie a muto lingi muto abali nda chérie na matina makango wana bakomi na Europe bakoma na Europe bakomi na Europe akatiki makango na ye quelque part ayepe mobali pe aza na idée moko mabe te mwasi na ngai akendaki awumelaki awapesa ye compte rendu pourquoi awumeli na Congo mobali akomi otuna koma evolution ya ndako ndenge nini komi na niveau nini po banotonga pena mama na ndako basumai pena mama na ndako double parcelle baotonga ndako pena ya VIP okoma pena kena moto abima akenda poto ayosa eloko na Congo baotonga mama na ndako mwasi akenda baactivité nyonso tu ekoma down évolution ezalaki surte donc mbongo akende nango mpona bacontinue construction na bango ye astopaki yango mpona amema mobali wana makambo ye bazalaka na Congo avant ya poto avant bala ameme na poto bafanda libala parce que mobali wana adecevoir ye mobali wana ayokisi ye soni ye azalaki mutu wana orespecte mingi wana ba raison mama a poussé à moi. Donc, à coquille jamais ce que vous faites dans mon bail ou un thé. So, maman, on a toute une question, moi, quoi. Tant que vous faites dans mon bail ou un thé. Pourquoi tant mon bail n'a pas de pardon? Pourquoi on est boya quitter? Il faut nous boya. Donc, parce que non, oh, ça, il y a la pardonner, ok? En tout cas, ça, la vie, ou bien, faire la fille, ou la linga qui est au thé, comme aussi, là, on a sa vie. Mais on dit, yes. On dit yes na pardonné papa bana pour faire de sa famille et ça erreur et elle a qui c'est tout pour yo fanda osa bien au reculer pour bien reculer pour mieux sauter si qu'on reculer pour mieux sauter en gros sauter en gros na ndenge ya bien ndenge mabe ma sœur maman na ngai basi ya mabala basi ya poto na ba telo ni sala abino na ba te eza mbongo to eza nini so babi 50 ans babi ndele ba loi na bango batia eza te question mobala bi 1000 bana ko bimali banda te so na yebi d'après nga connaissance na na mona 50 ça veut dire moi c'est au sala tango yo moi c'est au sala papa zo sala donc papa ko som akofuta ndako yo ko soma bilo olia eza obligation te que non il faut que maman soit mablo wolia non na ba couple bien papa la maman salaire ya place moko na ba réalité à poto ni to yoga ngana koma na poto te maman so ko boka ngunda ga femme seule mais femme seule obota mona liboso aboti mona mimbale aboti mona ti 5e. Comment on a bien au écoute à la banque, mon écoute à la banque, mon papa boit qui moune à la nene, moi pas boit qui moune à la nene. Tant papa a salaire nae et à la banque nae, donc on a que papa ko futa ndako,
maman ako futa so babiloko kolia mbongo bana futa bana botie na compte na bino ube bozo sa likelemba qui permettre bino boso mata le pango na Congo pour permettre bino bosa na mbo préparer avenir na bino. Mais sa obligation c'est que maman quand il faut maman ozo support mbongo na elekita que maman mutalambaka papa mutalamba ate. Maman okende bike papa na lingaka mabundu papa lingaka mipanzi papa lingaka boye ngamo na lingaka bo bana balingaka bo po muta prendre soin ba ya ndako za maman ya moni maman so ba biloko olia ayi bike bana balingaka budien oyo bana balingaka iloko oyo awusoma soki ke papa azui temps ya kosa provision nde akenda kosa provision loko anga ngamu na sala provision papa ko bisanga ke no en tout cas na lembi kolia ou bien Thomson en tout cas ko soma Thomson te soma dam soma bondo ay bisinga ngana ko soma biloko papa sepe na soki na na tante na business musala nde papa akoko edenga akosela nga provision asomenga provision atelenga na nda na linga pe papa sa provision poto sona akaka asangisa ka biloko na bisomela na préférer nga mona sa provision nga nyebi ke no so na mbongo na nga autant na osabu ekoka papa okino so ba ndenge ya lingi tozonga liso na biso balandi ya tane executive mama na biso amemi mobali wana poto amemi makangu na ye please il faut la préciser bien amemi makangu na ye na poto bomoni ka poto pe na ba ambiance nango bana poto bini moyebi ni poto ezala na ambiance nango ndenge za ba sentiment nango mobala comme na poto à moni ba muinda wana de 4 saisons et puis c'est vers quick à moni su maman amema ki wana do azasi sur la classe na été à moni ba chéri wana bien ba jeune fille o ba sokola 70 fois na journée baza donc ça veut dire que na ba jeune fille ba sokola 70 bana ya miki ba jeune parce que ba mo bazala ki na eta ngwaza ki no trop jeune avant bala na papa na ye si a bala na papa a boti a koli donc papa a lingi jeune papa on a lingi bala moi si moko plaza moi ya fraîche quoi ata bino mo mande onanga est-ce que bena na calculer maman bena ninga benga papa wana ye meme na poto aki si ke mo bana ko bala ye ayebi ko za femme mariée obete pe isona mobali nanga asala kinga boy yango na boy skota boboela na mobali wana asala ko nini mobali na muta diverge kao papa wana so disa tonton wana ye muta diverge kao me boboela na epona ni raison ni azaki na ba chérie mususu yango le boya ki par exemple basi mususu ko ka choc te ye ka mondere atiki na ye na bona na souffrir na bona ko se stresser ça la vie na basi mususu ko ka ba choc wana te que mon bas ni moi si a patienter à supporter basi mususu ko ka te yo mona basi bele ba tout la rebelle tango yo bazolo mbanda osali caprice ok mbanda na akoya ofana taba ozole pe mbanda mususu na ko dinda maka awa kwe bana na ngona yete pe ye muta osukisa ngoti akotika ka mukolo nzambe ye moko osimba mutema na yeke no ate nazaka fidèle pa moi sinanga nda kotika na ye et maman na tango bano sa ba calcul maman mutu bano sa bano réfléchir toujours raisonner te avant ça il faut ta l'avantage na désavantage avantage na yo ezaki nini désavantage na ezaki nini bande konanga maman na biso wana aye mobala ko mona ka moi 6 mois a comme indifférent oyebi ka mboka libane ka mboka bisi okuti musala oye oza fatigué donc lisolo penda pe mingi ezala te pa nde boyebi ba réalité bana poto boyebi réalité mboka libane ezalaka soki mobala salaka te on a autre chose pour enjoy pour vivre nde bozaka na kini mais so mobala salaka mobala za business musala mama za business musala bande wona ngai mama na ngai boyoka lisolo ndeko na biso ya mwasi pasi na mutema mwana mama na ngai mwana papa na ngai ko biso to ba congolais to ba congolaise to ba congolais sino ba mwana mama na ngai ça veut dire que oza ndeko na ngai congolais to pasi na mutema oza makila
Kana ba congolais na za congolaise to ko beta congolaise na nzela nga na za na otika te to na yebi ko na okota na pekisi motika na mulila ndenge nini pona obunda te me na opekisa po na moki ande kunanga mama nanga pona nini bongo ba se compara na mobali te ba sa ba pe rando na mobali te mobali aza mobali na place yo sala rando na mobali eza ni moment oyo bana osambela mama libale eza classique leka ba classe to ke na otanga libale eza ba bilo musoko kutana nango na ite shemani na mathématique to sala na mona na ite na ko qualifier eza nini ofa bilo tali dikolo tali na sobi ma wini na mona nzambe na o nini na mona mais soko za dans les Christ oza kati na Yesu soko fuka mikaka 3 jours na bondeli à 3 jours nga ozupe solution pe suka wala te o jampe na mususu donc ezo dépend na ndenge na ye ndenge azana mobali na ye mobali mususu ka sali bêtise une fois à stopper pour dire bon a ozon ya lisute mususu asali atiki moi 10 ans moi 3 ans abane lisusu ezo na ndenge ya mususu na to mama na nga ndeko na biso ya mwasi wana ameni fiancé na ye na poto okoma bakomi na poto fiancé a changé les faces. Alors bien on a sous moi c'est niveau na ngate. Là sous moi c'est niveau na ngate. Merci na leo eda kinga comme ça na Europe. Oza na mobile na yo. Fana na mobile na yo bobo la bana. Apesi conseil. Pourquoi moi makamwa apesi conseil. Makamwa apesi yo nzamba lola. Maman comme olela, maman perd de contrôle, maman a souki. Do apesa ça qui bolingo full na mobali wana. Mon nzambe na nzambe confusion. Moninga senga ki pardon, limbi sanga na mabe na salaki. Ale yo kiti Congo yo ki osaki ndumba na mobali mususu. Osuki ka wana te, na place be mata yana na Europe. Na place be mata petite sœur na yo, o be mata cuisine na yo. Ma bosa na famille munini. Bande on est bello à 100 $, 50 $, chaque fois na téléphone. Et moi pour gagner mon téléphone. Pour nous aider ba on ti o me ba on Europe. Ba pe ko luka ne yo luka ka. Una nini ti. Yo préféré na yo Olanda mobile. De wala so mobile wana boy na e. A boy. Moi ça ko mo insister, ko insister. Abi so ko continuer na web son mobile na. Asaka ke no ba mentir aso continue moi na chérie na ye mususu boy akoko menacer bango ko sa bazo makasi nende ko mobali wana akei ende na ndako mobali wana abengi papa wana abandi ko relater du solo afuka na ko senga pardon na mabetu na salaki mabetu na sali yo mwasi na yo abandi ko beta relation na ye na mwasi wana ezalaki ndenge nini bazalaki na ye année tel auto qui ne vacances siko na année passée na kin to zona ki na lisusu ye mutu aidenga akomisi na Europe mais projet na biso ezaki ke so to komi awa photo za nenda moko awo boya yo awo divorcer mais na komi awa na bi esimba te nzima na rapport akomisa na Europe mais akomo menacer nga na chérie na fiancé na nga na kobala ye akomo menacer biso partout papa atali mwana mobali wana atali ye ayebisi yabi soki mpona nzambe te na nga nasala eloko moko ya mabe na ndako nga na ke prison mais eza nde nzambe alingi nga mpo ke yo ya na ndako oyebisanga baverité oyebisanga merci courage bima na ndako nga mobali wana mpe abimi ake papa na biso atiki na nsima mwasi auti mosala ye mwasi akomaka so auti mosala ye akomaka bisi na telefone akipa mobali te jo wana ye mobali atuni mama na aposa na lia atelemi rapide aservi mobali na ye ebute komaka so mobali atuni biloko
alakisi mobali na kitchen na cuisine ezalaka wana biloko so lambi ko classé en bena ba armoire eza wana mobali soki aye akolia oyo etikali bakoti na frigo mais ye moko atelemi achauffele mobali biloko aservi mobali mobali abisi ah chéri osala yango kala depuis ota Kinshasa oye osala esu biloko te je suis fatiguée chéri biloko eza wana chauffe olia osala yango kala yoka mwasi ah ma papa oyebi ka bamisalo ndenge elembisaka biso ah bongo elembisaka bino ka depuis ote kino oye nde olembi sometimes baheure mosusu olembaka nayebi ke mwasi nanga oti mosana oderange ete oza fatigué mama na ochauffe biloko na ngai na kolia bamama na ngai bandeko na ngai mobali quelle maîtrise mibala bongo baza mingi te na vie mibali misuku ntango okotaka ko mama bitumbe bandi mais papa biso azalaki na maîtrise mibala bongo papa nzambe bapambola o nzambe babatela mpe sokime na motema bisika oza ya otindela mwasi ya bien mwasi oyo aotilelaka jamais kotricher mwasi oyo akozala bolingo na yo koleka mibali nyonso na vie bandeko na nga papa ya biso asisi kolia biloko akoti na chambre na mwasi amandi kotuna mwasi na ye est-ce que oyebi motu tel mwasi asutuki nana ngo ayebisi yo basongi wana aza garçon mo toyebana na ye kala mpona waye poto tokuta tosololaka na ndenge ya bien ye moko abandi bapalpiti kolobaloba mobali ayebisi calm down yebisanga oyebi mwa mobali oyo soki oyebisinga vérité esukaka biso mibali mais soki okosinga tokenda ngo mosika papa na biso atuni mwasi na ye mwasi awangani ok papa na biso ntango baoswana mwa mobali wana abandaki korecord mokili yango mpe evole mokili yango ekomi mabe mokili ekomi mabe makasi soki kokebaka ntango ozosolola na bato oyepa na bato fo oyeba mambo oloba na mambo oloba te okokangama papa na biso kaka ndenge alaki na telefone na ye ntango mobali abandi mama abandi orecord mama oko azwi telefone na ye abandi koyokisa mwasi ne bavoice wana mwasi akomi koyoka ayoki bavoice mwasi akitisi lokomi na se ta abandi kolela mobali na ngai limbisa ngai nayebi eloko esalaki ngai te limbisa ngai papa bana na ngai nazalaka na kanda na yo ka depuis oyo tobimaka na fi wana utaka Congo nazalaka na kanda na yo yango wana etinda ye ngai nasalaka boye mama ngai nasengi yo pardon oyi mpe opardone ngai totika na kanda na ngai na motema loko otika na kanda na ngai na motema seke okotikalaka jamais kolimbisa ngai kotikalaka jamais kolimbisa ngai eloko mingi na osenga yo te ngai nazobima na ndako oyo poso na ngai naloba ndako aya po tozala ya bino basi nazobima na ndako oyo nakosala vi na ngai bana oyo baza bana toboti ngai na yo koabandone bango te baza bana na ngai kala biso abimi na butu wana abimi akiaki kola pa camarade na ye nde na après aluki place ne ya kofanda mama na biso na nsima aluki baintervention abengi bato do bala abi jamais yango papa wana abengaki ngai alobi mama Tania nalingi lisolo na nga oyo osolola yango bato bayoka babasi oyo bakontina bavi wana siko soki mobali wana ayaki koyebisanga te na ngai mpe nayeba te tonga tofanda kaka mwasi akendaki voyage ayi kozonga to eleki mpe nango kaka bongo siko so oke kini ozwi po bato mosusu bakenda mpe kini azwi maladi ayeli mobali na Europe c'est pas dit ka sida eza na Europe te sida eza na États-Unis te sida eza na Congo okoke mpe bozwi mpe sida omemi mobali na Europe siko so mobali wana azalaki na maladi oye mpe obomi mobali na yo ye akendaki ayeli yo sida te me yo ke omemeli mobali sida bamama na ngai
basala rendre na mobali te mobali aza mobali libala eza chemin moko boye soki ke okoki te oza femme essentielle okokofala libala te yo mwana basi ebele babalaka te mpona makambo ya mike bo mama yo oboya mobali no mpo alingi mwasi kwani oboya mobali oyo azozwa charge na yo te mpo okoki mpe oboya pe te yo osambela ne nzambe si réellement avant obala osekaki volonté ya nzambe ekoza mpe diable akokanisi osi mobali no mpo ateke na yo te mobali wana akokosupporte bana oyo aboti te okope osupporte yo te mais soki ofukami okwelema kola nzambe oluki basali na nzambe opresente bango situation ozoparcourir nango ka na yo bakotia na bapriere na baranyo bamama bapriere mpe ezalaka opesi sujet na yo bakosambela mpona yo en tout cas nzambe akosaka te bamama na ngai ata après une année 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans akorépondre mais soki ona na patience eza motema dukuduku nde omonaki no okodivorce rapidement soki mabala mosusu bato babalanaka batuna na volonté ya nzambe te ke osambeli nzambe ayebi soki odivorce ati mama loko odivorce mama mais soki otuni nzambe te yo kodivorce ndenge mais ntango odivorce omonaki otikala boye otikali kaka boye okominga ozwi mobali akomi mpeso bagriffe Nike Adidas bona bakoma mpeso bagriffe po obimi na oyo eza vite mama na ngai eza vite faut te bakobatela mabala na biso mama oyo aza na mabondeli mama oyo atambola na obanga nzambe ntango eloko bekweli yo mobala mpe aza mobali malamu aye osenga pardon mama misu basengaka mpe pardon te akotika na ye atiki na ye fi wana bo continue ka vie normal nayebi mama nanga pardon nayebi ke diable moto akwesi nga na ozongela yango lisusu te mama mpo ndimi yes naye nasuka nango mpe po kiti kino bilobi mayanke soni makasi esopi yo mobali ye wana aoluka mwasi ya obala aoluka mwasi ya yango na aloba papa na biso so oza aposa obala ana bafamille ya bien oyo nga ayebi bafamille ya bien oyo so okoti osepeli me nga na oponela yo te sambela nzambe lukelongo na nzambe atalisa oplace nini okotia makolo bandeko na nga nazolizela bacommentaire na bino conseil ni bopesa papa na biso wana selon nga nalobi na papa na biso me naozela bacommentaire na bino bokomela nga bobenga nga na ko bamessage tout botinda na okomisa papa na biso na otinda en Europe na WhatsApp ke bamessage na sur émission na présentaki yango bato bapesi conseil bo mama boy alobi boy mama boy alobi boy papa boy alobi boy nzambe na nga apambola bino siko na oleka na kopesa bambote na bafani ya Tania Ezeke TV bamama oyo balinga kolanda Tania Ezeke TV nzambe apambola bino mingi nde botiaka badata na bino bozwa temps na bino ya kolandanga nzambe apambola bino nzambe abakisela bino ebele nalekani kopesa bambote na ngai balandi ya Tania Ezeke TV nalingi bino mingi nzambe na lola apambola bino apesa oyo eza posa mitema na bino napesi mbote na ngai na mama Ladish mama na Adonai napesi mbote na mama Suzy mbote no yango napesi mbote na ngai na mwana nga Aristote Matete na Chicago napesi mbote na ngai na papa Patrick papa na Junior napesi mbote na ngai na papa na ngai Wax Kamango mutema ya mama Isabelle Loyeye napesi mbote na ngai na Jani Kabamba bambote no yango oyo napesi mbote na ngai mama na ngai mama pase na ngai SP Sabi
mama na nga oza awa napesi mbote na nga na mama na nga Misha Bungombe mama présidente na biso mama nyonso 68 de Christ basalamu na bino yango napesi bino oleki tolma ebele ngonga eza moke nakopesa bino nyonso mbote napesi mbote na nga na lolo anti lolo yayo yango oyo lolo Chimbundu Dorcas Chimbundu Diana Chimbundu famille Chimbundu mobimba ata na tangi yo te boza mutema babi yemo le Chicago Uncle Carlos Chimbundu na Chicago mobali ya papa ya mama Randi kala mingi te toza bilili ya mariage na toza bilili tolia tomela tobina tokumisa nzambe napesi mbote na bana na nga nalingi bino mingi na mama bana mibali na mwana mwasi te mama de garçon napesi bino babizu bana na bisika boza pesi mbote na chéri na nga Dudu Mata bisika boza basalamu bebe napesi mbote na nga na famille Mata mobimba la belle famille na nga ebongo ye moko bokilo oncle na nga Mathieu Yenga salamu ebele bana mamami napesi bino mbote ya mingi nalingi bino mingi belle famille na nga nalingi bino mingi napesi mbote na libota na nga na ba grande sœur na nga ba cousine na nga bino nyonso Claudine Malombo napesi mbote na tete na France petite sœur na nga ato boa kisanga yayo yango ebongo yemo SP Malombo napesi bino mbote ya trop napesi mbote na leki na nga ati Boboto famille Boboto mobimba bizu ebele wana makila na nga napesi bino mbote napesi mbote mama na nga nyonso ya Gare Centrale nalingi bino mingi bamama balanda atani ya Isaac TV bamama bapresiaka émission oyo ezalaka baconseil ya bien basolo ya kitoko oyo ekoki koyede biso ke totome na bapiage ya diable te oyo basoutenaka nga na baconseil napesi bino bambote ebele nalingi bino mingi etikeke mbala nsima tokokutana lisusu kimia na nzambe bolingo na ye ebatela biso.